etumba oyo ezali likambo ya nzambe na peuple congolais. Tosepela tokangolami ye kumbama kumbama Sodom musique kumbama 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 Tour de Babel ekwe kumbama kumbama Goliath pe akufu kumbama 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 kumbama. Voilà, prophète Charles, bonsoir. Bonsoir mon frère Dani. Tozui awa oko préciser na bandeko o bazolanda biso sikani tozali parce que de temps en temps to accompagnaka partout bisiko zalaka pour que bandeko ba se rendre compte réellement que par rapport à information topé actualité à République démocratique du Congo vous aura toujours à la in pour na kolandela yango parce que vous s'intéressera beaucoup plus na ekolo na yo tokoluka toyeba oza wapi précisément na moment oyo. Merci ndeko Dadi nazanga kate kopesa lokumu na oyo akelanga ya ponanga pe atininga etumba pona kopikisa ba congolais ba africains pe bana na nzambe. Alors ndena yusaka les gloires les honneurs les louanges les adorations les puissances et les forces pe na profitaka kopambola les enfants de Dieu surtout ba sauver na ba défenseurs ya vengeance ilombe ya bomba pe abatela bango tikonanga Dadi nazali na est ya Grand Bando. Voilà le qu'on a quoi epsayo nazali na est ya Grand Bando na minito tozo solo. Alors année oyo au baptisé yango année ya moto année du feu né tozomona na machine kuna ndenge ezolakisa tokoluka toyeba pourquoi année ya moto. Ndeko Dadi Papa Charlelo azali explicateur ya révélation, explicateur ya langage, explicateur ya signe songe vision, c'est ce que j'appelle révélation. Interprète ya parole oyo précédent biso na oyo ya lelo na oyo ezali koya na lisungi ya esprit saint grand créateur nde toyebaka koexplike le monde spirituel ayeba koexplike ngai mokolo na mokolo lolenge ya mokolo na mokolo mystique ya mokolo na mokolo bonzambe ya mokolo na mokolo ya les 7 jours de la semaine. Mystique ya mokolo ayeba na koexplike ngai soki mokolo oyo ya moto ezotombe anniversaire na ye année na ye kozala ndenge nini, soki moto abotami mokolo abotami aza nani aye kosala nini na se na mo. Alors mokolo année eza kotombe d'abord mokolo année ezosila eza significatif mokolo pe année eza kotombe eza significatif. Alors le monde spirituel ayaki koloba na biso na bandi koloba yango depuis 2019, c'est-à-dire depuis 2019 oyo alobelaka nga banda déjà kolobelanga d'abord il nous a dit bana vengeance tozokota na bango na 2020 déjà na 2019 biso nyonso. Alors pe na bandi déjà koloba année wana ezali koye kozala année ya moto, année oyo ya ba leader d'ici 2021 année ya moto ekozikisa moto ekotumba na luzolo bango teke nga na baptisé yango selon ngai nani nga na kopesa bato nini s'il n'y a pas un esprit kati na ngai. Alors j'ai un esprit qui est très très grand, on a bien esprit c'est un grand créateur parce que révélateur ye moto ayaka na kombo ya nzambe na temple eza te ndenge bamema bino na komisa kopesa bato kaka biloko akala oyo bobengaka monotonie mais okomona ke ezali le prophète a marqué avec sa révélation et que la révélation juridique sa révélation de tous et que la tous il y a éternel Dieu tout-puissant le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Alors le prophète qui attend la vengeance a été na ba mystique na mibeko na bano ya bonzambe na makambo ebeli nde omoni na oyo explika biso nde ndenge mokolo ekoyaki mercredi a confirme biso lisusu ezali année ya moto nde omonaki to na prière na biso ya début de l'année tosolaki bandeko ezali année ya moto bilembo nango ezali komonisa bandeko na biso ya je crois soki Australie bazali kobenga déjà ke awa moto eloko pamba déjà depuis 2019 wana moto ebandai déjà kofrape ezalaki déjà bilembo biso pe toyebaki te kotona yo ke kuna moto ezobeta
mais nkolo alobi parce que bato bayebi te le langage de Dieu yango yoka bakongole mosusu bo bayebaka makambo te bakoloba elobaki likambo te esalemaki te bayebi te en même temps bato balobana ntango anowe mokili ezindaki bato baokanzaka eza mokili mobimba 4 coin ya mokili ezindaki bato bayebi langage ya nzambe te c'est pourquoi année oyo ezali année ya moto vala ndeko na ngai oyo nakoki koyebisa. Alors, par rapport à l'actualité, il y a presque les problèmes partout dans le monde entier. Tout aussi, beaucoup plus, il y a RDC. Tout le monde na mokolo lelo avion, il y a des Sud-Africains et bien aussi la crash dans Mboka Goma. Nesika Otuzala il y a quelques mois, si je ne me trompe pas, 4 ou 5 mois passés. Biso Moroto Vivaki avion en pleine émission. Bandeko o balandaka biso bakoki ko revoir émission wana tango avion ezoleka tiaki makelele to garder quelques secondes de silence après obimisaki liloba olobi ke avion o soki ekotaka awa pona ko exploiter ba bien to pe ba matière précieuse ya ba congolais mukolo mususu ezika moto. Alors lelo maloba wana ekokisami prophète okoloba nini d'abord par rapport à crash ou esalami parce que avion wana ezalaki na ba passager te eyaki kosala nini na Goma. D'abord lokumu ezonga na oyo alobaka na lolemo na ngai pe akokisaka makambo na lobaka pour confirmer tout simplement que aza na biso elongo pe tant oyo eza tant ya vengeance pe aza na kati ya mboka na biso eza bilembo bosantu pe bonzambe etakisaka ke aza nzambe na kati ya mboka na biso. Dekonanga soki ba homme politique ya tango oyo na Congo bayebaki nzambe na niveau toyebeli nzambe tosali coalition ya molimo na politique mboka komenase biso akozala te. Dekonanga oza témoin eza na bato mosusu bakondima te mais bana vengeance oyo bana ya premier degré ya première classe oyo bazalaka esprit azolobela ye oyo bazala na confiance ya mosala tozali kosala bakroyaka na oyo biso tozali kosala. Deko, je pense, vidéo wana ezali tango avion eleki to garder silence après na esi bande eza ba avion ezoleka awa ezokita ezoma même après mission epi omoni avion ndenge ezoya kozoliaka awa soki eyaka makambo mabe na mboka oyo koya koyiba bamatiere ekozika awa avion ezwi moto na mboka Goma oyo tokende koprie. Donc quelques mètres on a hôtel oyo tosfandaki. Voilà. Et puis bande ko déranger biso mingi. Voilà. Avion yango kwani eziki kuna te na mboka na bango. Eye kozika awa. Tolobaki bango na bakota. Oya ya koyiba botika kota. Akokutana nango awa cimetière na bango ekotika na awa avion eziki. Tolobi eza ane ya moto. Moto etombi avion. Donc moi je pense que kuna eza na matanga kosala te avion. Donc avion nyonso ezokota awa. Moto nyonso azokota na mabele oyo ya konyokola bakongole moment banyokolaki bakongole ekoki okomi temps ya biso basali ndenge na prophétisaki na lobi eteli église po échanger bapaster fo bakoma koteya nzambe na mboka bapaster fo bakota na eteli ya vengeance déjà nazopesa nzambe merci parce que évêque Pascal Mokuna déjà akomi mwana ya vengeance na eteli na ye donc ndeko na nga dadi nzambe azwa lokumu esili pe te esili te to ane tozokende nkolo kobeta bahomme politicien oyo ya mboka na biso batraître na baoyo ya libanda to ane oyo bazwa mitema na bango bafongola yango basala opération babongwa na balinga mboka me wakotikalaka traître etali ane oyo toki etikali. Tolobela affaire ya balkanisation nayebi ke tokolobela ngo beaucoup plus na émission na biso lobi expliqué mais na interview na biso quand même tolobela muke Kagame azo gérer toujours avant départ na il faut Congo ezala balkanisé il faut Congo bakata ndambu ekota na Rwanda to pe basala ngo république mususu musali na Nzambe liloba muke par rapport ya oyo Paul Kagame azoloba pona mboka munene oyo République démocratique du Congo. Soki na lobi ndeko Kagame elingi koloba teke ndeko soki ya ndenge nini elingi koloba ka bolingo oyo Nzambe alobaka nango epai ya moto avant abeta ndeko Kagame avant de réfléchir
depuis azali ndenge akoma na Rwanda alobi te le président ndenge akoma na Rwanda oyo aza lelo na Rwanda akanisa na butu ntango alalaka pongi d'abord natoni alalaka to alalaka te soki apesi nga réponse alalaka ntango alalaka na butu azoyeba lisu te eske ayebi ke na se apongi bakoboma kana bagarde oyo aye eloko kana oyebisa yango wana c'est-à-dire que Kagame azali fin te to final. Kagame soki aza makasi akebunda na ba-Américain, soki aza makasi akebunda na ba-Français. Atika conflit na problème na mboka oyo ya bana vengeance, mboka oyo na obenga Congo tout puissant. Atika ndeko Kagame na obenge ndeko na bolingo na oteya ye aza na suka ya nyonso lobi azoyeba te makambo ekomela ye abeta tolo te alalaka na butu azomiyeba te na se apongi azomiyeba pe te komo moto pa koronfle alamuki mpe na ntongo azwi brosse abando brosse, c'est-à-dire Kagame égale moto nyonso alalaka pongi na se ya pongi akokende libela. C'est pourquoi nakopesa conseil oyo ya batata malamu bapesaka bana avant qu'il soit trop tard. Kagame akotisa te Rwanda na conflit total na mboka oyo, mboka ya mystique oyo, mboka ya bosantu ya banzambe oyo, bato ebele baza sous la malédiction na likama mboka oyo, bato ebele baza kokufa pe bakokufa na likambo ya balkanisation ya mboka oyo, mboka moko très mystique eloko te. Mais nakoyebisa bakongolais babangi eloko te, tozana kobunda bitumba ya un contre tous, mokili mobimba contre biso, basud africain contre biso, un contre tous. Mais chiffre 1 égale le seul Dieu grand créateur. Nzamba échouaka te, biso pe tokoéchoué te. Eloko te basala oyo ezali posa motema na bango, mais conseil onga napesi bango balutika conflit na mboka oyo, mboka ya vengeance, mboka oyo biso toye komona batika conflit na mboka wana, basoigner oyo aza na mato ya koyoka kolobaka batata sango ayoka. Alors Kagame a travaillé. Oui, Kagame a travaillé à Mokote. Apparemment, azana ba gens nae awa ba msusu pe bazana gouvernement na République démocratique du Congo na armée na la police. Un mot pour na bango parce que olobaki déjà que nzamba ko frapper bango na mbula oyo tokoti okoloba nini pour na ba oyo batinda bango awa na RDC depuis kala comme ba gens pour espionner RDC pour faire balkanisation. Tokotanga bakombo te mais oyebi bakombo na bango. De konanga dadi omona kapi muntu azui akangi ndako na ye alimi libanda, azui fongola na ye atie na se alipeka un moment bali koluka fongola na tiaki fongola wana akobeta na bana akosilika na batravailleur fongola ezalaki awa ti apres eza na se alipeka elingi koloba ke moto asukaka, moto alembaka, être humain o nkolo akela aza sacré. Bato bakumisaka nzambe eloko te bafingaka biso na moko tokumisa nzambe malamu to mpona bosata na oyo bango bapona bisoka na nkolo nakopesa bakonza nkolo eshwaka te. Mais balider nyonso baza na mboka oyo bazala bakongolais bazala baétranger, mboka oyo servir bino nourrir bino comme si bino kitoko bozali na beauté te bozwa bafoto na bino ya kala bobandi kosubela na kosumbela mboka oyo eza lokola osundeli mai oyo omelaka okomela ngo lisundengeni, okomela ngo lisundengeni oyo basalaki ekoki soki baza bato basokola maboko, soki baza bato basenga bolimbisi toyoka na poto okende. Mais oyo akoresiste lokola résistance
réchaud appelle ça comme banzongo etoki mais résistance wana na sobe salakani c'est zikaka voilà le un dernier mot pour l'entretien na biso mokola lelo na bandeko nyoso o balandi biso kolo apamola nakoyebisa bandeko babangela kote soki bandeko mosusu baza mibali bazo intimide ba nakongo mpe to mibali toza mibali vraiment nzambe akeli biso mibali twana baboxer na mboko twana bakatcher na mboko bahomme de Dieu na mboko oyo bakolanda biso te papa moko na ye wana achange position ye wana alingi te Kabila azonga lisusu bon asali mabe tant tozoloba makambo oyo ke ndeko Félix akekota na kalibulu ya moke akangami olie ya komela mai ameli moto ote boboyaki lelo tokeni wana doza déterminé peuple congolais 2020 mboko ekamola ba prophétie pour s'accomplir il faut que le physique est ils ont moment ya kotelema ils ont moment ya kobwaka biloko oyo omoni moto babengi kuluno bacréer bafabrika na matapoti na mwana mobali moko na boutique akoteka mwana mobali wana na limité asi a comprendre de kodadi ke na mboko oyo mboko eza na insécurité okobenga polisi akoyaka l'état de chez ozokaki azwa mbeline na boutique akitisa ye aza kolona te légitime défense akitisa ne mbeline ye akataka biloko bakolona balobi biso boutique wana lelo na moi bango wana molongo na mbeline porte pa pesa mbongo de quoi benda pe ya ye ya moyen ya défense abeti pa alobi yango ebopusana kuluna pusana te donc kuluna na mbeli assassin na arme abanga pe arme mosusu soki assassin de million na arme a braqué pa yo po braqué pa e ko ba olo azobanga pelewa moto makasi na sena mo azata soki soso moko azoganga na mboka wana c'est-à-dire na Congo pe soso akoganga ya mobali azata soki mbwa moko azoganga quelque part na Congo pe mbwa ya koganga azali mboko oyo bakobeta biso mboka ekobeta biso eza te mboka ekoleka biso na bozwi na kitoko aza te mais ezaka problème ya leader traite moto etumba ba leader traite eloko nakoloba yango. Merci beaucoup. Alors bandeko balandi tokutani lobi na émission na biso spéciale expliqué na Grand Bandundu. Merci. Congo alongi etumba oyo ezali likambo ya nzambe na peuple congolais tosepela tokangolami ye kumbama ye Sodom eziki kumbama Tour de Babel ekwei kumbama